Cher ami internet, na pesi no mbote bisika bozali bozabo en direct ya Fairmont HD ya Dembo mo so ndefu azalara mo na Paris ndebo mo na awa bikoto ese bino ka to système libanda donc libanda pour na koluka ba artiste na bino boyebi na poto soki mo e bandi tout le monde azala libanda tout le monde azala un peu de partout quoi na ba mo na raté ba mo na yango wana siko to ça besoin vraiment. Pour l'instant, tout ça, on a besoin de tambola. On a looké la bino batoana au message au monde bango, boyoka bango kala, mais à notre à partir de ça na biso, il y a un monde monde tout le monde a monde na le sous tout on est sous nani, azala wa pité azala na déjà. Donc voilà. Alors aujourd'hui, tout ça la plaisir à recevoir Mati Machuda. Mati Machuda azala l'un des artistes il y a Jet Set, oyo asala qui parcourt na kacha Jet Set. Donc voilà. Bambote na bato surtout mesana Rolanda biso bambote na tout le monde oyo okuta na émission oyo okuta na image pour la première fois a hésité vraiment à s'abonner à partager à commenter bagolo na sali bino plaisir ya Rolanda Mati Machuda yaka to sur la mois dimiko pour te quelques jours à concert donc bonjour bonne santé pepe na ninga nzambe quoi kala et tout ça Ozovimba teka, regardez car design. Moi j'aime ma taille, et puis na ici banzoto eza banzoto mo essentiel. Eza banzoto ba vient na biso ba mudogo j'enfant ko fait miti de razaka. OK. Banzoto ba di da kesi, ti de razaka. Je comprends banzoto ba mat manager matadi. Razaka donc banzoto na biso. OK, merci beaucoup. Alors na ba va soutenir ba mesana ko soutenir nga vraiment bambota liboso na robanda na 6 fois garçon ngeni et Torobo sanate MJ Ongeni donc ya baleki et pourquoi pas Alain Kembela. Alain Kembela bambote siko zali balobi Diesel la London babi agence ya Sir pour ba fête na bino to bosani pe susute Gilles Rey Mwekadi babi garçon Paris babi volo la télévision maman a coupé donc voilà to so la mabanga te mais to so la vraiment Mati Machuda. Alors Mati Machuda toi vraiment biographie parce que surtout découvrir yo to yebi on a Jet Set. Alors moi les solo no moi muke na bato ba Holanda biso et au ça la fait plaisir hein la patronne en fait rigola on a rappelé bino que les 7 oyo Jet Set azo bete la biso concert na ING Arena. Donc voilà on a son billet à profiter son billet on a enquêté au na Belgique donc voilà Belgique ba ça au CPLA un mois déjà Belgique na so mona ba Gilo Vakala là bambote siko zali vraiment depuis qu'il y a rendez-vous ça les 7 wana na ba Gaulois na ba gladiateur toza wana mobondo bonne tozaki na ba orchestre ba quartier après to comment meka siko ba test na ba orchestre pour na retard pe capacité à travail ndé na ko kende na boudé le fombo OK et pas boudé le fombo na pesembo patro alika pe na orchestre fe na ngado ako yado ako na pesembo te oh yado salaka orchestre yado salaka maman na mouvement yado salaka maman na mouvement mama yelanga bolingo na bondelio yeba motako na nzala muna yo buteko moinda beba kolela tala na koya ko bondela style wane pa yado uskunzimba yado OK pour avant yado à Congo avant ya poto avant on a va mikili yado OK avant pe quartier latin et on a ça c'est quartier latin pour ça c'est moi groupe na mo boye ya accompagnement on encadré biso même na ngingi na pesi pe son âme président Maïssa Moba ozaki moninga yado à Congo asalaka pe mouvement donc mutu aza kopesa biso banzembo na orchestre wana yaki yado à Congo aleka pe dimi pa via yado à Congo après pa via yado à Congo na yeko ya big star OK yako ya big star général de fois on a pesi président Chirac Lulendo oazo kamba big star miteye mtatika na big star wa yende ma président Chirac Lulendo ya big star na pembo tatro donc yem to kamba na leki na big star na bosser ti et on n'est pas grand-père Bozi oui Yamachux na benga ta Yamachux nyoso pe benga no Yamachux ata yo moko oui donc yo donc nara mikolo bala mike donc yo beta ngo bongo aba beta ngo bongo par rapport au muziki lelo ya na webso madembo na bisayo muziki lelo changer forme musique biso kala to ko travailler le travail est souci ambi clotec mona mutako misa na moi teinture sous la moto clotec teinture ko to ba comment qui m'a on comment manger vous comprenez donc le travail à la souci biso to ndokende na okende ma to kenda ba orchestre mso yepe bo sali test ozuite
Nga na kenda BCBG. Mais oui, c'est BCBG Wenge Panzani na Wenge Kabwani. Wenge kato fokata re Kabwana ki. E Kabwani. Biso to abata liboso o to kinana ndako 20 na ma campagne. Avant ça va faire la coste. Faire ce comme tamemanga na rep wana za faire. OK. Président tamemanga na rep. Matima Chuda. Oh, histoire vraie hein. Histoire vraie. Yem tamemanga na rep wana. Ba bena ataka ndeko ne mwana ngi. Lokwa batu bakei pe yaka omeka. Abenanga mamoto abenanga 2 fois. OK. Abenanga na maison mère. Abenanga na maison mère ya liboso ya débit. Jour na yaka na pale wana na okuta Serge Mabiala. Nakuta Serge Mabiala to kana tongo. Nakuta Serge Mabiala on nakutaka comme chanteur. Kuna. Adolphe Dominguez aye na tongo joango. Tata aye na tongo la chemise à miglaire ya jaune. Avec na pantalon noir ya muke na sandal. Azebisa we abiso voye na sima kota piscine. Azebisa 20 boyokana ozo comprendre mais na yoka elo mo boye de la forêt lo ba na lo bo nzamba mo na ngai OK abeta lisolo mo tetengama we alo ba na dorma bina dorma za calme batikele biso ligable OK nzamba zo yoka wa maloba wera lobara oui a répondre à Adolphe Dominguez ya dike ba fie ba hôtel émission ba oyeba wana jour ngo ba osala programme faut pas que je sois Christian Mabanga. Oui. Na vraiment de donner les cas pour Christian Mabanga est très important. Na kacha wenge. Parce qu'il faut mutu moi zo avion donc vient son à ta cinglé. Il y a bleu de nuit. Pantalon il y a bleu. Di papa na canne na maboko. OK. Makacha lupango na. Ah ouais. Wana première fois oh Jésus de Nia ça me manga kuna. OK. Mais souvent eloni esala ke yo ozala retenite. Simba na ngota. Do ya kapeka la makambu te. Tona na makambu ne simba na ngota. So yoki musicien ezaki ya nini? Même ki musicien na ya ngona na ye na yembi. Koyemba? Na yembi bi. L'accession na ndo bando yemba na. Na yemba yo nini yo linga yembi. Te. Na lingo l'accent nga ba parcours wana to tamboli o mane ko yemba ndenge nini? O esala ke batikala ko retenir yo te. Oyemba par rapport nazo comprendre tendo. Te koyemba ne wanda oyemba te nze moko neti pa bozo bike neti pa bozi na yemba ka oyo. Pa bozi. O tout à l'heure oyembeli biso ya do ako. Pa bozi na yemba ka. Tongo etani na keinde mosala na motema susi ya bolingo. Baninga bakotuna soki nini esinga na ntongo ya lelo nakozongisa botikanga na lela alena nalingaka lelo akei ye lobi bapanza sango na baninga yo bayebi te po bakangelanga bolingo ata na nzela lokola monango aleli motema nakoriske na la vie nanga do makambo na osala bala misinga bayebi yango. OK bala misinga bayebi yango ata ba jilo moka donné bazana bayebi ebiso ta bayembi donc kaka moni feza ndeni boko ya 1000 quelque part vous postuler ne baloba en français il y a beaucoup de candidats mais peu de lits. OK bato bazaki eli na temps c'était bon basala pe nzela. C'était bon. OK. Alors, on s'est retrouvé dans Jet Set, pas fait rigoler. Bon, on se retrouvé dans Jet Set tant qu'on a pas grand-père Bozi. Ouais. Après avoir commencé à 12 ans, pas grand-père Bozi, que j'ai sali. Rendez-vous ça le 8 juin, dans New Morning. OK. Donc, bon, la photo New Morning. À Château d'eau. À Château d'eau. Référence métro Château d'eau. Métro Château d'eau, historique. Hein? Grand-père Benz Bozi Bozena. Donc aye na style mo parce que alinga présenter bino makambo ya sala voilà la carrière na yo to na bino et la carrière na ya grand-père. OK ouais na carrière ya grand-père. OK biso peut participer ils appellent maman na bénédiction ça on a ba tebele baladi miyembe bazawana. OK ba Gilles Nzao que je salue mon frère Gilles Nzao bazawana ba Deo Brondo bazawana ba Scola Miel ba Florence ba Tino Bass OK ba Simolo Katondi Moules Kanto ba voilà équipe complète ba Delokela bazawana mi composé ba Ramazani bazawana bazabuma
Ok. Alors, il y a des abus grand plan au Mikataki Malobo en fait. Ouais. Et pas Colombo, pas grand-père Bozi après 12 ans, donc il y a qui jet set. Les naïos est-ce que jet set? Ok. Les naïos jet set. Les alagaka Jésus de Nias, ils vont dans jour quelque part. Tout cela n'a pas tout cela n'a pas tout à l'extérieur à Timachuda. Mon à partir d'aujourd'hui, il faut y avoir un orchestre là. Voilà, il les padres. Il est Jésus de Nias. Ataliga de Golanga Kembi fort. Hein? Ataliga de Golanga Kembi fort. Et Atali de Wakembite. Mais dis-moi, c'est pourquoi ça? Et il m'a Atali de Golanga ici comme Machuda, mon frère, agent artiste. Dans un élo et pélandémoana. Ma boutique a été. C'est vraiment la bende qui est. Abe yango na bende ngamba moko. Bon, 12 pas grand-père, moi, on a li palanguba. Mais c'est ça que ça va botter qui moi, on a 12 ans. Yo li pananguba. Donc, faire quoi la moto? Tana banana lunga pas grand-père. Banana lunga pas grand-père si le mois na plus kana 23 ans. C'est comment était? Alors, elle a bien dans la jet set. OK. Elle a bien dans la jet set. Ouais, ben la jet set bani makambo. Donc, la première délégation, la première promotion. La première promotion, c'était ça, na ba shikito. Le bateau ba yaka liboso bazalaka. Ah, OK. Il y a mon gars qui est moi la maï. Azawana, il y a au côté, il y a intégré. Alors, intégration dans la jet set. Parcours, on a l'excès qui est et parcours, on est les gars, bien. Et les gars, bien, après presque 5 ans. OK. La jet set. Après, on a eu ben na yo sa magamna mususu. Asaki mouvement na ngai na ninga ki. Et bon là on est l'embissé. Ya machi, na bi ngata machi. Donc voilà, puis tout ça la mambo te siko zali. Na si bolanda machi machuda. Bon mon histoire na ye. Na on seka pona ko seka te mais na on seka parce que papa comme sur la musicien et puis ça biso pour ça ko seka. Oui. Donc la obligé à ko seka. Si. Hein? Au sali 5 ans na jet set. Bon, apport na onanu. Avant toi on a parcours na solo, carrière solo na yo, na kacha jet set, o tika kinini, o sala kinini polongo. Apa na kacha jet set on a yisika. Na kuta déjà ba sala album tantôt plus tôt. Album non pas album boîte noire. Boîte noire. Na kuta boîte noire. Quand on est na boîte noire, na kuta album bayemba déjà bayemba déjà na sala pe makambo mo yebi. Succès au boîte noire et salaki. Ouais. La musique na biso Congo. Succès boîte noire na on kuta bayemba déjà. Na kota ngana yake senga yake no Jésus de Nias a résonné. Abiata mutuna fatika en pointe. OK. Toyo sibo ya recréer le wana tantôt plus tôt. Allez bolingi ngana bela po bosepela. Bapesa kinga conseil nandima kite. Kala esika popole mola se retrouver. Yakanoki la missinga. Yakanoki blanchi. Voilà. Wa blanchi ya nga oto ayo. Blanchi ayo. OK. Ambassadeur Blanchi Zonza. Bambote siko zali, hein, bonne journée, bonne après-midi. Là c'est si quand on la monter maison là, bambote siko zali vraiment. Donc là on tire la boîte noire. Maman de film me comprendre que ya Mathiasa. Donc ya Machi. Quand on la moko là. On va la jet 5 ans. Ya on peut que cela que olongwe, OK au sala orchestre. Kasi mona. Ya boka mutaba be. Eza logique. Mon biso ta bato yo. Na longo na nga jet set. Mais to garder kaka ba. To garder ni. Tona rai kaka. Tona même rai. Baningi bazobeta ba double Adidas Arena, bazobeta ba Yenji Arena, bazobeta ba stade. Yo garder ni. Oh, on a gardé ban nanga parce que même chez les tailleurs chacun son tour. Non, chacun son tour. Même chez les 5 ans, il faut que la tape sur dans des moments. Même chez les cordonniers. Chacun son tour. Bien sûr, chacun son tour, mais Faros de la ta, Djembo Moro, après son Djembo Moro pour l'ongouet. Quand un avocat, l'ozuma papou. Et n'a pas écouté ma papou, t'es là, la tala qui en a bien été. Faut n'a qu'un décigo. N'a ça ma campagne n'a pas n'engager. Dans le rôle chez les avocats, c'est au coquille déjà. C'est non. L'essentiel. Yamachala, parcours solo là. Est-ce que nous sommes pas ça la sous moi imbalami balé. Bien ça sous ma patte mususu. Masala mo yango mo hotel. Quand moi déjà ma patte à munene bo bomba mo e bomba sanza e bomba so étoile.
Dans coquille pour la vocal voilà. Déjà c'est bon déjà. Ah ça veut rien dire c'est ça même c'est la vérité. Sur parcours solo na yo sur ça là qui on dit. Comment orchestre la gini? Cercueil ya Birmando. Cercueil ya Birmando. Cercueil ya Birmando. Donc radio que toi ça là ba cercueil. Cercueil ya Birmando ka tant ba cercueil ya Birmando ba tu ba comprendre. Dans le wala faire école na guicheta, il faut voir cercueil. Donc quand ceux qui faire à Soboma, allez yo ba cercueil zo suma pas na. Voilà ce qu'il y a développement na opéra. C'est la tunique c'est pas cheta aboma la mingongo. Yo siko zo kunda ba wala na cercueil na yo. Ah balangiri. La deuxième fois tout les ba bo do na obeta ba. Ça no plaisir na bato wala nda imagine. Namonaki boye kotala lobe yo kuna boke kosala bobo kondima klase na ngai nayebaki boza babeti ya ndembo na bapetiteri lelo yo bokoma bamaestro oyo ndule eza ya makila oyanga baparamba ye eza banda uta bomwana silence nanga foli na bino presence nanga malade na mitema boyebi ebomi bino manzaka ya nkoyibola telinga loposo ya boye po tosala mise ye dembo. Merci beaucoup. Alors Suko cercueil de on aime bien cercueil de nini de Birmanie de Birmando te de Birmanie te cercueil de Birmando ah cercueil de Birmando alors cercueil ya Birmando pourquoi nous combo na nanu yango te kunda yo eko kundanga te parce que eza combo cercueil ok oyebi na mokili oyo nde tovivaka boye meilleur ami ya moto yaka cercueil yebisanga esi c'est meilleur cadeau atosomela moto meilleur cadeau pe meilleur ami oyo akompagne ok ti osila bwaka na ye pa osila malema oya Mathieu bandi carrière solo bamona ba cercueil ya cercueil ya Birmando ekomba mouvement nanga cercueil ya Birmando ezalaka ti lelo to ekufa ezali baya baza na kini mais non pot de fleur aza na chef d'orchestre na kini pot de fleur azo encadre bato baza wana basetumba wala ba pot de fleur la ba chef bajino baza na baokate bato pot de fleur moto atikala wana pot de fleur wana ba fleur abibembe to pot de fleur ya pot de fleur ye aza wana mpona koambeli ecercueil ya Birmando pot de fleur Yannick aza wana ye moto ankadra bato ti lelo aza wana okate bato boapela banzembo ezobima na bamarché boye na boye twana banzembo ekobima oyoka banzembo ekobima to ebima déjà non nabimisa déjà soki na youtube obeti nzembo nayembela te tendai vwandu oyoka nzembo nayembela te tendai ok epe ezovivre mpe eza clippé déjà nayebisa yo nde eza boye chacun à son tour même chez les tailleurs ata na succès chacun à son tour owela na otala tuna wana nabia oyo biso ekendaka fo vitesse ayebisanga sikoyo oyo biso ekendaka fo vitesse oyo biso towana yango succès ya Congo eza ndenge mona diplomatie ezalaka na page moko te diplomatie so première fait ya liboso ntango esimbi te koleka na deuxième page na diplomatie balelaka te soki koto esimbi toleki ya soko ndule mpe ane wana ndule ya moto mosu mona ayeka betika tya ekangi mpe mwana alobi mpe mungu ekangi atyaka tya lobi omona aza susu te mais ya bato mosu mona banda te aza bo ti temps na ye ekoka parce que chacun à son tour yatila kowela vraiment ekobinisa mokili te vraiment nakobinisa mokili nabia nde na boye nga na kobinisa mokili super pressé moni nzete nde eza wana na nsima na biso naopesa makasese po comprendre moni nzete nde eza na ezoningana mpo mopepe ya liti yoka ezoningana mpo mpe siko nzete epani nango kimia yoyo olingo oningisa makasa eloba nango jamu likanza olingo oningisa nzete makasa ekwe ya mati malembe chacun son tour malembe wana ti quand parce que ozwi na bana bato okangi bango so bapapa bato okangi bango babetaka toloka toza na orchestre ya Mati Machuda aye na poto boye aye na poto azobunda lelo mokili ezongi nango mpe baproducteur bazongi voilà donc baproducteur bazongi na bango makambo eza nango bien bachandri do makese bazali wana napesi mpe papa don dasimbo teatro soyez le bienvenu na Paris et puis bane chapindi bazali bablaise fashion alpha mokua bazali bapati mobenga osie ble to stasieke libulu bazali donc baza baproducteur bazongi na bango tobimisa baplan ekanga nango siko baproducteur wana parce que avant bayeba yo il faut teka nano ebele
il faut te kana no belé mais oyembela tete ndai to mona effet ke oyembela ki tete ndai ngana ya mwesina teka mana nga déjà so teka do faire teka déjà grand père bosi ateka nga c'est ça o teka nga ya kafuko donc prix na ezalaka na moins 2 personnes wana prix nini te prix na yo kasi te ezalaka na moins 2 personnes wana nde olo bango bien te zana yebisa olingo tuna mani ya machuda orgueil une vanda wana bongo yo likala lo babongo kasi bon kimutu makasi otiaka wana na bamapapu wana mapekano matisa wana ezaka mpona chete na mpona grand père nabeta na Jésus de Nias ok bien bien nani grand chanteur Jésus de Nias yebisa ngai Jésus aza ndoki ya loyembo bilanga ya loyembo voilà aza musiki ok alors Mathieu Machuda lelo tokomi na mambo ya légende neti nga nabaki ke faire ya légende te mpo nga bombala nga voilà bafase te nabaki faire aza légende te parce que jusqu'à présent dynastie asangisaki bamusicien ebele bagrand chanteur ebele mais azoprésente biso baœuvre na bango te ozocomprendre alors yo atanke ndeko na yo nayebi te soki aza yaya na yo to masa na yo ndeko na yo ya ngiringiri nga na boyaka nabi ke papa hervé aza légende te alors yo soki olingi olobake faire aza légende en quoi bon déjà soki totali na musique ok soki totala banda fera banda carrière na ye oui ti akomi kosala solo soki tokalkile omonaka batin komi mpe ebele mais na limite ke ye moko sheta nde aza azowelaki légende yango ye azalaka Jésus de Nias dans eloko moko boye biso nayebi ye anango ntina ti ye azalaka Jésus de Nias mokrise comprena ke amantor ya rumba congolaise adodéfendre rumba na banorme nango ozokoprendre donc voilà donc nandimi te kutu nde aza na donc wana kutu nde aza na bosana donc kuna légende bazwana bango batikeleka mongongo koyemba importance ya nini obi namoka nti momoko le plus important kombo nange komama namonaakomaka la buku ya bachanteur esili ok tonton baloba oyo volokolaiila boziana papa wemba nani kipekale madilu système baloba bakomba bato wana ntango baondokita fo biso mpe tozalaka esaka bien ok alors mpona yo lelo oyo bato akomaka likambo ya meilleur chanteur faire egola atikala oye moko le seul meilleur chanteur na RDC alors yo koloba nini bon koloba le meilleur chanteur ya RDC c'est trop dit wana yaka basemisaka nde bato balobagolwane basemisaka bato bagolwana bagladiator oyo bosani le corbeau elena sikoyo nde aza wana ye moko ayebi bato tu bayebi ke il chante bien c'est un grand chanteur mais suka wana ozo comprendre babon chanteur mpe bali bagrand chanteur mpe bali na Congo sont nombreux ata na bajeune oyo baboma lelo ozo comprendre ata na bamasa bavie bato bali bachanteur bali omoni musique ekendaka bongo ok alors lelo oyo tomonaki baconcert tout faire abetaka awa est ce que ozalaka invité to ozalaka invité te ezala sincère na biso te na sincère na bino te ntango Adidas Arena ebetaki Adidas Arena ebetaki nga azali na London London chez Popol Mola azali na London chez Popol Mola Trésor Lumaya bakapa Armand Mafolo Obed Mukwama Bob Zola bayambai nga kuna zo comprendre bango bayambai nga kuna donc epesa ye sikoyo donc yo betela bango Adidas bango arena na bango kuna wana live chez Trésor Lumaya ndenge ezalaka alors ya siko ING Arena est ce que ozwaka bainvitation ke ozala to te question bato baolinga bayeba yango wana te ngai waposa invitation te yo oyaka na cadre ya soutien boye nde na boye na invitation te nde eza boye rep esalama soki tosisi na boye mamona koti rep mamona koti rep donc voilà combien de musiciens baye mpona toyeba non bamisien oyo tu babetaki baza dia na mboka délégation mosusu baomata lelo mardi lobi mercredi bakokoma na bango totika kokomisa likambo ya visa lowa likambo boye ntango natuni mambo ya visa te nalobi kaka po question nde eke yango namoni ekeka econsidere quelle bassesse lelo bato bakoma olobela makambo ya visa na bien
on soit total ayo mais bato babosanaki na mokili loi ya karma yali na olinga te nasala mabe lelo mpo olobi ngai naki lofuta nde bana nanga bafuta togarde babani tolingana to biso tu bacongolais esopaka biso ivoirien moko azotala il se chamaille tous les jours les musiciens à cause des visas ils parlent toujours à cause des visas mais yebisanga siko moto ana France un français aluka visa kende wapi soki apart soki états-unis ake awa ake na bakara akepe Congo comme yake me bakopesa yango facilement ebike bakopesa facilement fo bakonzi batala makambo oyo toti kopesa visa valeur moko visa c'est quoi bagan po ete bokulu bamema ba 200 quelques personnes bavie bozi bamema bato bapepekali balwambo batabule toza motema malamu ngani na boye nalinga bamisie tu ya kolo voilà solo alors idole no ya musique ezalaka nani idole asalaki o maintenir vo oyembaka ti lelo en tout cas ngai nde na boye d'abord obulaka mpe ye mobi te nabetana eloko mpola garde vie joski ke mokuta vie joski que son âme repose en paix napesi famille na ye mota to que son âme repose en paix napesi mpe nino biso à Paris nino ya Paris aza na famille wana so oyebaka Nino un rappeur. Oui, ça je sais. Napesi Nino mbote ya trop, napesi bango mpe bacondoléance so ya mingi Nino. Donc Nino sur. Ok. Donc il donne la musique qui est wana. Je sais que bon siko yo moko so soki olingo ndima mutu ke ayembaka bien ayembaka vraiment très bien ndenge sengaka okondima nani na Congo na ebite na mokili na ndenga rumba na ondima bato babeta déjà rumba liboso oui o basali makambe be bato bakufa te tolonga na bato bakufa po bino okomaka makasi na bato bakufa te tolongoli na bato bakufa lelo so tali Jésus de Nias asa barumba na ya bien barumba maoyoka ma barumba so tali Fabregas asala barumba ya danger depuis Kipomba asala barumba bien bina filet asala barumba bien Inos bien asala rumba ne mo so bien fort Robinho modelo asombi motuka koma iboko ka moke pautia zumuna bazo bele bakumu manda chante bakumu manda chante basala baselina basala banzembo lokola ba nzela nyonso nakotambola tokutana na bakwento solola silika na kanda te mama nakenanga mobima manda asala bamama na banzembo baumba bavena biso baroi pele basala bafrida basala bamanda jile te moloko motema tondi na mawa uta yokende manatika basala banzembo bomona bato barumba bayebi soki ondo tanga bango ekolia biso bato barumba baza ebele sotali bato lokola banani ya Beckham asali composition chant oyoka chant moto oyemba osepeli Beckham bato lokola ba Ibrator nani musulmani baza ebele oyo bayemba mwana Congo fo tondimaka bato mpona kopesa bango bacourage biso nga na mbiaka mado ya boye baya baotala bayebika te wala ya mati ko wala ya mati ya mati yo fier te fier te ya mati eza ba non ya fier te ba orgueil de soi estime de soi non estime de soi nga tena chango orgueil de soi na nini donc na osala ngo nga moko na osala ngo te po humanisme fozaka kibongo bamoni lelo na Congo so bato bakotika humanisme bomoto aolinga yo aobanga oloba mabe na yo kela swa makambo yango oyebi ya part musiki yaka na vie mosusu ezali siko yo na vie wana tu vis comment limité okomi wazekwa te oboye njambela wazekwa te efe nanga wazekwa na pesi yo mbo de place okala bosala featuring te komasesio ozobeta ngai awa nakosoma briefing ya me bankale fo batambola omoni dembo nayebisa yo humanisme kibomoto bato fo bayebaka to abato dembo lelonga na oyo ofinga yo nabosani ke to wana toutino mboka moko to communauté moko menga na oleka na ofinga yo parfois ozo répondre te naotuvango normal siko ye azosepela ya monaka ye nde yaki ok loi ya karma
ekangaka motu mungu ekangaka yaya abiso tobotamaka na nga na yo tokuta adage moko balobaka tous ce pays ici ba yango 21 na nga ok tokende nini ekanga yo so otangi yo te kopesa bana bato charge te bana oyo boti bainnocent nde balobaka bino boliemanga mobesu ngai oyokitela bana ok merci beaucoup da tokomema kokende mva na mwa suka alors eloko nini par exemple elo soki fe regola alobi ke Mati Machuda, ndeko na nga ya Ngiringiri, ndeko na nga Palola déjà, ça fait plus de 10 ans, oyema lisusu te. Oh, 10 ans, oyema na jet set te. Non, qu'est-ce que c'est? 10 ans ko kite. Parce que bon plus de 5 ans depuis Kitabiso, soka lobi ke ozonga yo asala biso eloko moko boye. Pona osala plaisir, na fe na nga Sarbatino Wembo. Sarbatino Wembo. Pona osala plaisir. Oyembela nini? Oyembela nini? Sarbatino Wembo dia to akana ina. Moi message Sarbatino. Sarbatino, on peut savoir un message pour la papa. Sarbatino Wembo. Pour concert à vie. Pour la concert à vie bozi. À vie bozi pour la concert à faire à les 7. Yege Arena. Na kozala wana. Na somme 4 billets. Sarbatino Wembo. Somme 4 billets. Olata ndenge nga ya bakala. Yo ebinga mama olata. Ti otuna nga question wana. Te Miyake Ali. Miyake za. Miyake 3 pièces. On va yoji wa nini te? Ba to beta ba yoji déjà. Bon comment là-bas tous les jours. Yo bi yoji za ndako na nga ezala na Paris. Ah OK. 25 ans na Paris. OK. Salut. Na base la ba Miyake. Base la Miyake. Tozana na mère Aisha Santu. Ya solo hein. Ah mais mère Aisha ozala na Madi Wembo. Maele Santu, Micho Santu, Mote na bino so botala makambo oyo ve bozi tokozalawa. Ya ve bozi ya nangoka na Château d'Eau, la place acoustique avait beaucoup. Là voilà wa terrain na ngai. Ah toi na 18e. Donc merci beaucoup donc voilà. Oyembela biso nini to elo njomo nini oyo bombaka oyo ça que tous les jours tout le temps baraka mukono kuta na libakwa micro moko boye. Oh, 10 000 personnes. Oh, attends, 1000 personnes. Non, c'est là, bon plaisir. Et ça rend bon. Et ça rend bon. Na habité. Na habité. Et si comme on est là, na habité. So na kuta na batu ba bibo Machuda yemba. Na wemba ko. Oyemba. Na wemba bango ne tinzi mona ngao. La mopo kozala kano kameleon. Les encoutos zanga camarades su en plus aux alaka incorrigible na luka ba docteur ba sala yo dépistage ma pesanga responsabilité adembo la toujours l'amour oyebi na mbotinda repona cimetière osala calcula bamite yo panza osala complicité na bapotre na yo miso emoni motema eluli sevo etindi mande boloba n'importe quoi wananga na kamwe wana eloko no moko no nanga moko naona bimisa siko nde na abona pare na bimisango ok siko yamati eloko ni siko ezo bloqué yo ke oyo kana nde bato surtout ayo kana nde ba yo mo auto tanga ba bekam awa eloko ni ezo bloqué za kisi to ndeni madame na comprendre te blocage yango yo lingo ba éviter match ko no lingo memela blocage et sanga eloko ni ezo tarder yo anala bango bongo bango bongo te madame na ngai wa linga na to français français eloko ni ezo bomba yo bimate loka ba bekam et ba Patrick Bekam loka ba bina file eloko ni ezo bomba yo nani atelemi na bombi yo nani atelemi bien ngasi na bima déjà attends ngasi na bima déjà bato na to tanga bando tala nga na TV bando tala na TV ka baleki na minute oyo te koleka te baleki te te bango baza na album na marché na sens wana nga nayebi ke oza na banzembo mais baalbum ndenge eza boye mikolo nasali hommage ya vie joskik ya mokuta napesi su nino mbote mpe aza ye producteur eya ne producteur te mais makambo akokota yango déjà ok bayebisaka biso ke fali mpo kama ba Nino to est-ce qu'on va Nino fali pour yembaka na autotune Nino auti ko betela biso concert du début à la fin même au revoir ezaki na autotune là soit le ko interpréter ndenge ni autotune est important na basali ya bongo to est important te les goûts et les couleurs ne se discutent pas voilà donc nakosuka ka wana les goûts et les couleurs c'était
nana ndeko luka la bika nino na so na moni nino na otuna ye il faut na tuna ye pourquoi c'est la biso na au revoir na autotune nino mais ce que qui fallait il y a azoyima na autotune na mbote ya on se revoit demain al chango na autotune ah ya nino non ache babandeni asaki ezaki playback playback na autotune ayembe akutute playback na lobata autotune playback eza mabe te ah ya nino eza normal hein normal ya fallait eza normal te hein bon nayebi te abeta ba playback bon ondule mingi namona ya bango namona ya ba live ah ok so playback ok bande autotune ah ok ya mati tokomivana na suka ya émission na biso un mot mpona public na yo bazozela na Belgique samedi na ING Arena nayebi ke nakorapele bino bana Paris bana Bruxelles bana de partout bana bapays frontalier bana Europe ke Frère Egola le 7 oyo azolivre biso mobange na concert na ING Arena. Donc Papa Hervé akoyemba donc monsieur le chanteur akoyemba ondo kamingongo donc akoyemba hein moi balingaka Frère Egola bozala wana vraiment mobondo hein bosangana na bagolois to bosali te pilcherie suka babi muta azolata bato na Paris soko lataka te seke oyebi pilcherie suka te donc voilà na isuka yeba ndenge eza basolingi conseil muto olatisa yo ouais plaisir à toi pilcherie suka donc voilà message pour na public na yo message pour na bato bolanda émission oyo bambote pe siko zali opapolika po bika ba congolais batambolaka na mona ko na TV aya fo ya boka ngate donc voilà tant yango vraiment donc ngai d'abord là on a ça va Jésus de Nias ouais à concert boulevard ezangate boulevard les sous ouais boulevard yo baxé na répertoire muta oyemba 2 heures to baxé le sous répertoire ba jamba faire muta ba 10 minutes ba 20 minutes bongo boulevard abeta ya po abinenga abetela nze mwana ba boulevard ba nzimbo bersa bato na Congo ya ba chef d'œuvre tikali libela tenga chef d'œuvre ngeza 12 heures ah nabisa c'est anga moté ya nabisa yo tane nzimbo bagola ba kompola nzimbo lokola 12 heures nzimbo lokola 12 heures nazo comprendre le vango te mademba kei wapi mbete bolingo bonga bato mibale na tikalinga moko papa mama babotanga bakufa bakoma eskelete na lilita ngai mpe nazokufa mpona bolingwa madembo mame suka na sha madembo alovanga nakobanga nini bagola boyoki mwana mama bagolwa boyoki na makila Willy Musheni Willy Musheni soki ozatenga na komaka dinge pona yo madimbu. Merci beaucoup. Alors message pour le public au bazela bino na ING les 7 ouais ngala bisaka ba massa bana Bruxelles Gigi Makumbi Salva Trésor Pembele Claude Kidimbu Alain Kidimbu Pichu Kidimbu donc tozoya tonton mon photo tozoya hein ama statut à gare du midi ba play ba to confortirage tozoya so côté la galerie d'Ixelles tozomona Peter Tombaza wana na mer ouais à salon kitoko ba to fo baya kana na galerie d'Ixelles et puis mer na biso Malou Bomboka donc Bruxelles bozela mouvement ya mozoya déjà donc makamboza kitoko déjà 95% déjà bilo mo boyebi OK merci beaucoup Bambote pour la siko na habité aux en Belgique tous allez pas grand-père non aux en Belgique c'est samedi ah pour pas grand-père après pas grand-père c'est dimanche ah OK ouais c'est bon là tu organises bien donc on air concert les aussi la ramba mo zongi Paris ah ya te lokwa na uta nini na uta Rwanda pona kisasa okota te OK maman chwa ah OK OK merci beaucoup alors ba fano bazela yo pona dimanche bana Paris déjà le 8 tous na grand-père Bozi Boziana na New Morning donc voilà référence Sarara métro Château d'eau à partir de 20h tous on a déjà ébélé pour soutenir grand-père Bozi Boziana bino bolinga ko tuna rabatu abetana nani auta wapi donc ba yoka hein ata boina yoko yako talangai sindela ngai manda boyo yoka mutayemba yango ngai te mutayemba ngwazali grand-père Bozi Boziana papa na belle Bozi Boziana alors Abel Boziana donc voilà
pesa mbote bato na image oyo poto ka bon na pesa mbote na Yves Mopato Yves Mopato na pesi ba mbote to na Paris awa na pesi mbote na Nesha Pindi plein de grâce na bosalité Sakinzongo le roi de Grenoble Bonayoji na Lyon Bonayoji na Lyon tokutoza na Lyon kuna Lyon akitombe ouais Alpha Mokua oui na Lyon Alpha Mokua Pati Mubenga Ozeble l'homme Ozeble Pati Mubenga Ozeble un bon parisien to stasé que libulu Achuda Makanda Jordan Makanda Olga Makanda non na pesi ba mbota to na bosalité Abigail Kea mwasi Nzambe mama na Roboya mama na Berthe maman na gracieuse apesi bango mbota to Landine Tiama les boss Dada Pajero ya KV apesi bango mbota to donc bato tout balinga la bonne musique Belgique Paris na grand-père Bosi Bosian. OK merci beaucoup ouais abo sente la misinga trésor le CTGV OK na ko bosa na bango te Seruti Soba voilà OK donc bien bien moi message pour na Robino Mundibu message c'est ça. Ouais, pour le concert, ah oui, pourquoi pas. Bah play, on va mourir que va déplacer na bangote. Mundi bouye wana obeta na babenga wana. Maribel. Ah Maribel. Théâtre de Maribel. Théâtre de Maribel. Bon. Théâtre de gymnaste, théâtre de Maribel. Nyoso toi la galo mo. La théâtre là. Nyoso eze lo mo ko. Ba kombo na e. Déjà la non poste non na prénom. Ah merci. Ah donc mocha et poids. À Jésus de Nias ba jaba togo. Donc là elle wa ba bi elle wa ba bi na kina. Ya machina ko bino. Na pesa ka ndakisa. Ndakisa. Bon ndakisa biso. Elle wa ba bi bo match moko ebeta manakini. Bache nino malekesa. Na mabwilu. Vous comprenez malekesa na mabwilu. Moi ça me soba bika vita imana. Ok, merci beaucoup. Merci message. Vous captez en bien. Merci à tout le monde dans Rolanda émission. Oh, Yamachi, merci beaucoup de patience. Merci beaucoup. Bah, excuse encore, on n'a pas, il y a Flairmont HD. Flairmont HD. Ouais, Bambote na Pellet en Foumou, Bambote na Guy Massamba, le directeur. Bambote les sous na Rocky Massamba da Silva, les millionnaires d'Angola. Merci à tout le monde dans message à soutenir. Biso. Nani. Yannick Kini à Rombox. Ok, Yannick Kini à Rombox, faiseur des boss. Ok. Yannick Kini à. Tout le monde a rappelé faiseur des boss, on peut tout le monde a raté. Faiseur des boss, il y a ça, Moutou, Anna Moutakimia. C'est un bourgeois, mon temps bourgeoisie. Né en France, la bourgeoisie. Né en Belgique, l'aristocratie. Ok. Voilà. Donc c'est un bourgeois à Makéle. Ok. Bon, il a Makéle. Yannick Kini à faiseur des boss. Yannick Kini à. Ok, donc voilà. Merci à tout le monde vraiment. On écoute une émission. Au partager, au commenter, il y a un des soutien à biso. Tout ça a mingité, tout ça a soutien à partage, na regarde, non moi j'aime et ça la biso bien vraiment. Merci à tout le monde à biso vraiment. Désolé à London, Gilles Rey, Mouika dit donc voilà. Bob Ndombe, on est ensemble l'émission là. Il y a tant à l'émission de Tobo. Bob Ndombe, Voulouzi, mon ami de l'école. Bob Ndombe. Donc tozaki bongo na Matima Chuda oya jet set bola uti kolanda parcours na ye boti kolanda moi kibomoto moi conseil muki apesi pour na ba musicien ya kibongai donc voilà boti la connecter boti la brancher awa na bosanité mado triplé Christelle Menamina des affaires bambote sika bozali Blanchine Zonza balobi ambassadeur Tripason leader à Luanda bambote sika bozali Dino Lenjulwa bossa nyote donc voilà boza tellement belé olanda biso vraiment boti la connecter au fur et à mesure au Bandaroyoka vraiment. Bah merci à trop, merci à tout le monde vraiment. Boza est belé, boza est belé. Dembowe molela bino fort. Flairmont HD et Lingara bino mingi. Yango se permettra ya luki la bino toujours bilonga sika. Po to rome sanara le longi morote. Donc mokile sanara na babilongi wana te. Dans les sika la utiko bimisa ya mati matuda. Nana ebaki kabeta ke pa bozi. Nana ebeka saki 12 pa bozi boziana. Ah, bo tiko la na Flairmont HD. Ah, boza de suite à suivre. Merci beaucoup. Merci.